sa moi si la yo zinzie. Ibile ambongo yoko zwa ka papa kaka bakwiti. Nabaso. Afiniko, mwana ya roi, oh mwana ya sa majesté. Afiniko, zala mayele, na la vie alelo yo. Yamobali mabe o nzinzio. Bakomi mokanda tindelinga na sombela ye mbwa. O desio. Desio ya makambo. Desio ya bolingo ye ye. Desio, desio. Desio, desio. Merci. Landa magazine fantastique info et vous allez bénir vraiment qu'on a toujours que c'est formé toujours c'est formé c'est mes magazines sont liés à l'actualité dans tous les domaines même la prophétie biblique il faut pas mémoire la précision mais bien sûr c'est quand il ne dit qu'il s'amène la bassine il ne dit qu'il s'amène parce qu'il attend aux allées d'atteindre la bassine c'est quand ça m'a pas mal journal le et au salaire fort bien aimé ou invité bande comme sous bagui programme au thé ya ko lande mission ou ba ko sala beni na komo ya iskanza mbe ko balandi ya magazine fantastique info to za bongo précisément na commune ya masina petro congo pe na quartier abattoir to za la ki bongo pona ko rendre hommage na de ko na biso ya kufa biso ça fait déjà 5 ans monsieur king kester et mené ya oyo azala ki moyembi monene pe atika ba trans pe ba makambo ebele abanda ko sala po na mboka na biso Congo to landa ba detail na ba lobeli oyo ba lobaki na micro ya magazine fantastique info mbote mademoiselle balandi ya magazine fantastique info balingi ba ye ba kombo na yo na pe to za précisément wapi kombo na ngai monsieur Moïse Lubaki awa to za na quartier Batoa précisément na commune Masina Petro Congo awa to na wenze ya Olivia. Est-ce que peut-être yo kakipe batu ba lo balelo ke no eza mukolo King Kester emene ya kufaki? Lelo ezali mukolo oyo nzambe azwaki molimo ya artiste monene congolais ande akindaki kozonga na mboka ya tata Olilita nda zongisaki molimo na ye na kimia eza mukolo. Siko eloko nini ya malonga oyo etikala toujours na mutema na yo kanisaka chaque fois King Kester emene ya ba danse na ye manière ya koyemba to pe ya kolata. Et belo biso to retenir na mémoire na biso par rapport à ba texte na ye et à horaire musical na ya beti na ba chanson to zaki mingi mingi so ndeti ngai da pringa iso na zo ka ba chanson na ye na raison na rebelle kati ya maloba o ya mbi ebele musique a King Kester emene ya pona ye banda o pesa yo kanda et singo to pe ba stress mbe ya mbi banzila velela ya mbi babana ya mbanda edike mas ye a edike mas ye a baby sita edike mas na jeunesse série 8 série 7. Est-ce que c'est Félissa Balandia magazine fantastique info bazo lando na banda kuna nzembo ya King Kester emene ya moko yebi. Bon, na yebi presque ebele menga na chanteur te na yebi banzinzi na yebanzi la velela na yebi dans na yebanzi album mais presque ebele ebele pe. Oui, c'est normal les ana problème te aux ana voix musicale te mais comme ka essentiel ka oyemba. To yo kama lobezo bi manakati. Bon, na yebi moi muke o va yemba onga na linga akaka. Noko akomi mokanda tindelinga na sombela ye mbwa. Mbenzi mbwana ndenga linga kapenda yango wana. Noko akufi na kombo na ngala munoko. Nako mi retard. Na bwala noko si bakundiye. Do vinda ya biso mo bakomoteke la biso ngo na mbongo. Donk zamba na biso moko bakomoteke la biso ngo na mbongo. Donk na rasona yiki ba chanson wana ndi zong sa anga penda fwa katre. Et alors pour la bande de Koya King Kester emene ya o bazana nda ko baole la matanga lilobani na suko yebisa bango. Bon mingi to ko senga kaka atato leli ba peksa ka mutu ko lela mbe ko sekate parce que ko seka eza synonyme ya esengo ko lela eza eloko ba biza mawa kati na mitema ya batu photo partager mawa biso na bango ensemble na libota ata bango bazamu sika biso pe to ana changu to ebika ndeni to partager yango po lelo ya mokolo
oh ye moko ye mei azong saka moli mo pa nzambe donc na osenga na bango kaka kimeza la kat na mabota biso pe to tikali to ba komilenge la po ezanzela biso nyoso muto atika ali banga na se amoya zati. Merci beaucoup. Mbote ndeko. Mbote mama. Bandeko balandi ya magazine fantastique info balingi ba yeba atoza précisément wapi pe kombo na yo nani. Banaza masina pe to kongo kombo na ngapichu. Oui papa Pichu na yebi ke oyo ki pe sango ke non lelo eza mokolo papa King Kester emene ya kufaki. Oui na yo ki pe na yebi pe na micho na Hollanda. Po na yo na oye etali musique papa King Kester emene ya nakolata na ye ko yemba na ye mabina na ye eloko ni de sepeli sa yo please please. Bon na nyoso tu oya sala komba evre oya tika donde na nyoso tu na sepela la me lo mona regita kaka. Tumunete na serke luambo tumuna kai na ye tumunete papa mba tumunete bon ba president ba ba soke ba ya nyeti ba tiseke di ba mubutu tumuna pe bangote. Merci une fantastique info balingi ba ye ba atoza précisément wapi pe kombo na yo nani. Ah toza na Petro Congo masina Petro Congo kombo langa mama det na teka ambisa mai. Est-ce que yo ki pe li solo ya liwa ya King Kester emene na mukolo malelo yende mutatika kibiso lelo. Bon, na yebi liwa ya King Kester, mais na yebi dasi na yete keza lelo, mais na souwete ka me condoléances na fami na ye, na libota na yinyo sona bana na ye, bon, tam pa pesa bango ka makasi. Po na yo musique ya King Kester, mene ye zako pesa yo kanda, ye zako yo longo la yo esengo, te panda o salande. Musique ya Kester, bando pesa nge esengo, na bando ko sepe na yo makasi, pa bando abeta kitoko, mais tellement to manka ye deja, mais nzambe yemo ka yeba ki ba proposition na yende nga bongisa ki, est-ce que vous avez la peine de vous dire que vous avez la peine de papa King Kester mené ya vous yemba po sepelisa ba o baso lando nanda po bandi ba Kester na ibon bele malgré la bosse ni mené ba ka ba bongisa moi si na yo zinzie ibele ya mbongo yo kozwa ka papa kaka ba kwiti na baso ba ina ma bal en tout cas nzi mole banda ko intéressé nga makasi. Merci beaucoup. Mbote mama nangai. Bande ko balandi ya magazine fantastique info bazana posa to bayeba atoza wapi pe kombo na yonani. Ah toza na couloir Madiankoko na marché ya Livia kombo na nga papa Alexis Bonkoi. Est-ce que na journée alelo mobimba oyo ki pe bazobeta li solo pe to pe ba lo bel artiste moko o batu ba linga makasi papa King Kester emene ya na liwa na ye. Bon na yo kaki ya ngome na sepelaka pe na ye mingi po loyembo na yena makambo wa bandai koyemba na kati bandai kopesa biso mwa conseil muke yango na sepela kana yemingi. Oui ezana bandeko baloba ki basepela na kolata na ye koyemba na ye mabina na ye mepona yo eloko nini marka yo makasi pote ozala na ikanisel timu kolwa lelo na liwa ya King Kester emene. Bon po azala ki simple bo bandai pe kolata na ye bien azala ki pe ami ya moto nyonso azala ki na ye pe na mabe makasi te pona batu. Marc Yakola to esepelisa yo pona papa King Kester emene ezalaka ba décalé ezalaka ba western tope ezaka nini. Bon ngai na sepelaki mingi na elateli na ye même ba western ngai pe na lataka yango mingi kaka pona ye. Oui papa to yebi ete papa nani ayemba papa King Kester emene ayemba banzembo ebele asala pe ba album ebele na banzembo ne pe ba album na ye nyoso na oh sepela na ngo makasi ez album nini penzembo. Bon na koko yeba kombo album teme na koko yemba ta nzembo na ye muke o na yebi ke na bandai kosepela nango hein. Oui c'est bon koko sepelisa bandai ko balandi ya magazine fantastique na loyembo yo yebaki afiniko mwana ya roi o mwana ya sa majesté afiniko zala mayele na la vie aleloyo. Afiniko basi aleloyo bakopa eleki balingende bazwa kamingyo baboya mabala kaka badetune mayami bala baninga salamu baloyo yango ya nini aya kutungisanga luka mususu mazali angaje nazali kimpiatu. Mwansi ata azana mbongo kasi soki azana mobalite, ezali susi ya mokolo na mikolo. Na komile loyo, ubulingo baso mbakate, na kulela ndenge nini.
Oui, papa Alexis, batu bazana banda ko bazo partager mawa na famille biologique na ina bana na ili lobasuka ko lobana bango ko zalani. Bon, atombeli bango kaka mes condoléances, basse pela ndenge nini papa kende ndenge atika pe libota, baba ba ko batela ka libota ou bien orchestre na ina sima, baba ba ko batela. Merci beaucoup. Bote mama. Bande kwa balandi ya magazine Fantastique Info bazana posta koyeba toza précisément wapi pe kombo na yo nani. Toza na bampela kotia wenzali vya ngai maître Mazembe. Oui, est-ce que peut-être que ataba obeta di solo que lelo eza mukolo King Kester emene ya akufaki. Ah ngako tu déjà na za contact nango kala kala na yeba kyango déjà. Na yeba kyango. Pour na yoliwa ya King Kester emene ya ezo rappelo enini na bomo. Isa ebele ba souvenir ebele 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 vraiment baba inusi ya beta vraiment alors esalanga ke na non azalanga yi et alors na ba o ba vandi na ndako bazo partager ma wa famille na ye moi sina epe bana na iso epe bazali ozolo ba nini pona bango bon bon benda ba mikondeleance ebele pona vie ase la biso mo ebele neti lelo na ebi ke to za na yen tv na famille na epe ozala. Tola na bandule nae ya Santa Gobeta orchestre ya Vieux Beta tozala toyo kango kwa. Naibi malamu ete King Kester emene ya Beta pe banzembe pe ba album eza tellement ebele pona yo album e marka yo makasi pe nzembo na ye ezani nyo kanga poto yembe la bana. Ah ba banzembe ebele ya kesi ya naibi naibi ba Desi naibi ba Kikaya anzinzi eze ebele kwa. Eza ma ebele ebele naibi. Elo koni ne sala po linga banzimba na makasi koleka. Ah ba banzimba mukubu ya imba u sala keno. Ntema mutu se pela ntima kwa. Ya banzimba ile. Oko kipe ko sepeli sabao ba olanda yo na koyimba nzimbo ka moko oyo kangana. Na wemba Desia. Ah Desio Desio. Desio ya makambo. Desio ya bolingo ye ye Desio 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 Desio. Merci Tende Mbote mama Naibi lelo eza mokolo King Kester akufesko ye biango. Bon naibi mokolo eza mokolo oyo ndeko emene ya tsaki biso pasi na mutema oto lelaki ye yango toza pe na kati ya mawana ya ko kanisa jo ndeko na biso emene ya tsaki biso. Oko kyo se présenter à toza wapi pe na toza na masi na peto Congo toza si avenir bampela toza na pona ko kanisa pe yaya na biso papa na biso emene ya oyo lelo ko fa biso tozo kanisa ye. Oui merci pona King Kester emene ya musique ne za ko peso esengo to pe kanda. Bon musique wana musique ya yeba ndo pesa biso esengo ata même biso basala nzambe pe ezana banze muso ayemba e conseiller pe biso oyo ki pe boye pe conseiller pe batu na kati ya mboka na biso Congo alona pe na kati ya mboka na biso Congo de tu par exemple nze boni ne sepeli so makasi oyo potikana susi ki ya mobali mabe o nzinzi o nze mbona penda ete ya penda batebele o basunga basi na bango te. Merci beaucoup. OK ba souvenir na kozana nango ya emene ya ezali mukolo oyo alongwaka na viva la musique tozaka na concert en plein vis-à-vis. Alors, a déclaré après le concert qu'il y a zo longo na viva la musique. Alors, biso do zalaka na ba pauvre Vadio Mambenga libanda, ba bandi ko bondela ye. Alors, il était catégorique sur sa décision et a longwa ka ba souvenir na kozana ngo yango. Oui, papa tokoye ba pe kombo na yo to za wapi précisément la commune. Biso to ana masina na quartier Petro Congo, komo na ngai le pira Mobutu. Le pira Mobutu. Papa le pira Mobutu ko ye bisa biso musique a Kester emene za ko peso esengo to pe kanda. Ba album na kalande za kana lengi mingi. Ba chai ki pia tu. Ba ko singa mfumu. Ba nzembo biso to na souvenir ki to ke mer nzembo na tika na ngo ya yemba na viva la musique ezali a mena ba yemba na papa wemba na pepe kale. Et alors li lo ba suka pona liwa na imukolo malelo ye bisa biso nini. Bon ezali kaka regret mingi na kozanga muto bo yebana ki na ye. Lokola zali pe parmi ba misisho biso to ko linga. Alors, tonton de Sika Zalape Mara na Kimia. Is a 5 match.
tozali na Massina Petro Congo précisément na Avenue Bampela numéro 1. Oui, est-ce que yebi kelelo eza mokolo king kester emene ya kufaki? Oui oui, na yebango bien lelo eza mokolo ya king kester vraiment o atika biso akenda donc lelo eza mokolo mo boye o tozana kati ya mawatro. Oui, concernant musique, il y a papa Kester et Menea. Et là, on nous a intéressé au Makassi. Danse, collate, topé ma bine. Il y a vraiment un peu de monde qui est vraiment un peu de monde. Il y a vraiment un peu de monde. Il y a vraiment un peu de monde qui est vraiment un peu de monde par rapport à Koyemba, Kobina, Kolata. Donc, il y a un peu de monde qui est correct. Il y a un peu de monde Oyo azaki mutumo ya sima oswati ndeni ye yaki na mamnyoso zaika correct kolata alakisa ba ebele lelo nde toza boye par rapport ya ye bandu lebele ba vena biso ba banini bazo saba ba composition mikolo so landi bandu lana ezokota mamwana ka nakati ba titra kala tu bazo bandela ngo donc azaki mutumo boye ya sali mamo ti lelo donc place azali mawa vraiment na mutema. Et voilà, musique nae banda opesa oyo esengo ermo e banda opesa pe kanda na yibite. Te musique nae e banda opesa nge esengo parce que atana tamo boso na oyo kango na zo kanta mambwe belé. Et puis yaki na bédication mambwe belé o ando like sa bat na nzembo. Ya teke banzemo a buzo ba oso atindenge nini te banzemo na ye ezaki na ba conseil belé na kati. Et puis so oyo kango e koza likamo salango kala ba yemelongo su na nzembo kanisa ngo lisusu. Oui, pona nga pena abante mo boye cancela nga makambo ebele na bungisa et puis so na yo kango na sa repelara na makambo ebele bele donc a partir abante mo na ye nde lelo pe biso tokoma ba star tokoma ba musicien par rapport ya koyemba na ye on comprend ebele ba koma ba musicien po na ye bando lula kolata nae bando lula ndenga embelaka ba makam nae et puis ari mutumo ando raisonner mingi pona ndule atike la biso mambo ebele lelo ba misse na biso ba landa caché nae ti lelo ndo mona na et alors na banzembo na enyo surtout abeta na ba album na enzembo ni no sepe na ngoma kasi za la tisi koyo e comme ça po oko yembela biso petola ah koyemba ne Tara va faire na biso bien sûr toyo karame biso to mipesa mingi na ba frobit mais bien sûr ba texte na ezali mais koyemba nde moi passe ça na comprendre koyemba nde na tant oyo donc mais kata ya muke pona osevelisa ka magazine fantastic info ah koyemba so ezali vraiment prêt na ngana like ça vraiment ke koyemba yango so beta o ezali prêt o ezali prêt na koyemba ah te na za vraiment loin vraiment na koyemba. Merci beaucoup. Côté maman. Balanda magazine fantastique info balingi ba yeba toza précisément wapi pe kombo na onani. Kombo na nga Christian Kasese. Nazali na kati ya Massina na Petro Congo. Oui papa Christian Kasese bandeko balandi balingi ba yeba. Est-ce que yo po yo kaki sango ke lelo za mokolo papa King Kester emene ya kufaki? Oui na yeba ki yango, yeba ki yango. Na onyo soto King Kester emene ya salaki na ba dance na ye ba musique na ye pe na abima na ye loko ni nesepelisa yo makasi. Bon na sepela pasa artiste munene ya kati ya mboka oyo. En tout cas banzembo depuis kala depuis to ye ba ki Kester na kati ya mboka oyo. Azalaki pena donc artiste premier artiste moto sepela ki na ye makasi. Ezalaki nde. Oui papa Christian. Toyebi malamu ete papa King Kester emene ya beta ba album ebele pe ba titre ebele ko zala pe na nzemo moko ya King Kester oyo kanga na mutu esepelisa yo makasi oko yembela ba landi ya magazine fantastique info bazoyoka. Oh komba nzemo mingi ne bakatela linga mingi ko sepa ba nzemo na emene bikaka oyo ya nzinzi kaka ya nzinzi kana pesika titre po na koyeba pesika titre ba nzinzi mako yembo yebite yemba en tout cas na mipesa na koyemba te na mipesa na koyemba te mina sepela na kubina. Merci beaucoup. Oui, bandeko balandia magazine fantastique info to komi bongo na suka présentation à magazine na biso to bandaki o lobela bongo pe to bandaki o rendre hommage na ndeko na biso King Kester Meneya o ya kufa biso ça fait déjà 5 ans abokanga pe boye ba ete ye abotama na mokolo ya le 23 novembre 1956 na Kikwiti pe akufa ki na mokolo ya le 13 février
2014 na Paris. Oui, Balandia Magazine, ceux qui bossent, Lina Magazine, Oyo. Bopesa Bongo, merci. Na Oya Salaki, Sima Kamera, Oya Salaki, Pote Bilili, Eko Manabanda, Konabino, Monsieur Médard, Cheleka, Pena, ba partenaire, Nabiso, Mama Gracias, Pena, NG, Banamboka. Na Pesi Bongo, merci. Na Papa Oya Botanga, Papa John Chaminga, le Wir Bonus, Diken du Péri, tous, un homme honnête à la parole facile, et Longona, Mama Mart Mbaota, Mama Oya Batelanga, durant 9 mois, na Libouna, et Potengana, Koma, Ona, salut. Merci Mingi Nabao Bazalaki. Nasima ba télévision pour na kolanda biso.